Tivyoka zulu. Jambu difina mene jambu dyangitukuludo ilweke munda. Jambu difina mene jambu dyangitukuludo ilweke munda. Lokola tangu bifina menewa. Lokola tangu bifina menewa. Lokola tangu bifina menewa. Lokola tangu bifina menewa. Lutalengula Nona ebilungwe. Lutalengula Nona ebilungwe. Mpensono. Tuhulu yetu tusibyanze mboka yakubika nzambe kadilendisa lutako jambwe. Bakotezwa mukembo. Vous écoutez la radio-télévision Kimbanguiste. Nous sommes en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, sur la modulation de fréquence 89.6, la fréquence sacrée. Ratelki, Radio-Télévision Kimbanguiste. Ratelki, Mongongo ya papa. Ratelki, yoka lokito banjo. Silwa nzambi ukanzila munki mwana kyame tela mese salu kyangunza nzambi silwa nzambi ukanzila munki mwana kyame tela mese salu kyangunza nzambi tusadila salu kya nzambi mukeleka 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 tusadila salu kya nzambi mukeleka enzambi mbambangi twavuluka tusadila salu kya nzambi mukeleka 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 tusadila salu kya nzambi mukeleka enzambi mbambangi twavuluka ngeye kwamembe ufangwa wena bonzomono ngauzeye fulusi ngakwenda ngeye kwamembe uvangwa wena bonzomono ngauzeye fulusi ngakwenda tusadila salukya nzambi mukeleka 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 tusadila salukya nzambi mukeleka enzambi mbamba ngitwavuluka tusadila salukya nzambi mukeleka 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 tusadila salukya nzambi mukeleka enzambi mbamba ngitwavuluka vuvukyame munzambi ya moyo kemuwantwa nzaku ngatukonzo vangwa kyanza yayi vuvukyame munzambi ya moyo kemuwantwa nzaku ngatukonzo vangwa kyanza yayi tusadila salukya nzambi mukeleka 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 tusadila salukya nzambi mukeleka enzambi mbamba ngitwavuluka. Oremos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Nosso Deus, Papá Simão Kimbangu Kiangani. Em primeiro lugar, Pai Santo, pedimos perdão porque não somos dignos. Somos pecadores, Pai Santo. Todo que é um erro é pecado. Pai Santo, perdoa-nos. Em segundo, Pai Santo, agradecemos ter nos guardado durante a noite. Éramos como se fossem mortos. Nenhum rico ou pobre se reconheceu da sua riqueza ou da sua pobreza. O Pai Santo deu-nos a vida, fez-nos ver a luz do dia. Pai Santo, Deus de toda a humanidade, o Alfa e o Ômega, o primeiro e o último, Papá Simão Kimbangu Kiangani, vieste nos tirar no fundo, no poço profundo, Papá Simão Kimbangu Kiangani. Não éramos ninguém, éramos chamados macaco, bicho, mas segundo a sua graça, Papá Simão Kimbangu Kiangani, somos pessoas, de acordo com a sua profecia, que o branco seria negro, o negro como branco, mas não pela cor, mas sim pelo valor, pelos direitos e a sabedoria. Pai Santo, hoje é domingo, o teu filho está escolhido, está lá na mesa, é simplesmente um instrumento, não olha nos pecados, Pai Santo, veste-lhe, fala por ele, a sua a mensagem é sua, simplesmente a boca é dele. Nós que vamos escutar e ele também, para que possamos guardar e pôr em prática, para que no último dia possamos alcançar o nosso objetivo. O princípio é o fim, Pai Santo, entregamos nas tuas mãos, segundo a sua graça, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Na kombo ya Tata, ya Mwana pe Molimo Mosantu. Tokomi na tango tokokamataka mokanda ya Tata Nzambe. Tango oyo tokotangaka na mokanda ya nzembo ya Bayuda. Nde mpo na lelo tokotanga na nzembo ya Bayuda ya kama moko tuku mibale na sambo. Psaume 127. Tokotanga bobele nzela moko. Nous allons procéder à notre première lecture biblique, sera faite dans Psaume 127, verset 1. Liboso na biso tozali na linga Bible ya Kikongo. Mutu na mutu akolanda lecture na version oyo azali na yango. Totangi na kombo ya Tata, ya Mwana pe Molimo Mosantu. Nkunga wa Mbalukulu wa Salomo. Na kombo ya Tata, ya Mwana pe Molimo Mosantu. Vomfumu ke titunga zoko buna beti yotunga bana yotunga mukatu. Vomfumu kakebanga mbanzako buna nkengi weti kaya meso mukatu. Tozongeli. Vomfumu ke titunga nzoko buna beti yotunga bana yotunga mukatu. Vomfumu kake banga mbanzako buna nkengi wetikaya meso mukatu. Na kombo ya Tata, ya Mwana pe Molimo Mosanto, amen. Tosengi nzembo turu ya liboso. yango, kasi lelo bomoni yango. Sepela moindo, sepela, Nzambe alingi yo. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Mosantu. Tokomi na tango oyo tokozongelaka lisusu botangi ya mokanda ya Tata Nzambe. Nde na yango tokotanga na mokanda ya Exode 20 verset 1 à 17. Exode, mokanda ya Kobima, mokapo ya 20, nzela ya moke ya yambo kino ya 17. Exode 20, 1 à 17. Tokotanga na kombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Mosantu. Le terme de l'alliance, le décalogue. Et Dieu prononça toutes ces paroles. C'est moi le Seigneur et ton Dieu qui te fait sortir du pays d'Égypte de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu face à moi. Tu ne te feras pas d'idole, ni rien qui ait la forme de ce qui se trouve au ciel là-haut, sur terre ici-bas ou dans les eaux sous la terre. Tu ne prononceras pas, tu ne te prosterneras pas devant ce Dieu et tu ne le serviras pas, car c'est moi le Seigneur, ton Dieu, un Dieu jaloux, poursuivant la faute de père chez le fils sur trois et quatre générations, s'ils me haïssent, mais prouvant sa fidélité à des milliers de générations, si elle m'aime et garde mes commandements. Tu ne prononceras pas à tort le nom du Seigneur ton Dieu, car le Seigneur n'acquitte pas celui qui prononce son nom à tort. Que du jour du sabbat on fasse un mémorial en le tenant pour sacré. Tu travailleras six jours faisant tout ton ouvrage, mais le septième jour, c'est le sabbat du Seigneur ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, pas plus que ton serviteur, ta servante, tes bêtes ou le migré que tu as dans tes villes. Car en six jours le Seigneur a fait le ciel et la terre, la mer et tout ce qu'ils contiennent, mais il s'est reposé le septième jour. C'est pourquoi le Seigneur a béni le jour du sabbat et l'a consacré. Honore ton père et ta mère afin que tes jours se prolongent sur la terre que te donne le Seigneur ton Dieu. Tu ne commettras pas de meurtre. Tu ne commettras pas d'adultère. Tu ne commettras pas de rapt. Tu ne témoigneras pas faussement contre ton prochain. Tu n'auras pas de visée sur la maison de ton prochain. Tu n'auras de visée ni sur la femme de ton prochain, ni sur son serviteur, sa servante, son bœuf ou son âne, ni sur rien qui appartient à ton prochain. Na kombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Mosanto, amen. Tosengi nzembo turu ya mibale.